le meilleur blog de Belgique. www.bananekelly.skyblog.com. Bandeko mbote na bino esika nyonso bozali. Lelo tozana papa Bokechu to beta masolo oyo etali réunion bakosala le 2 février et puis to beta pe masolo etali manifestation ya le 16 février to beta pe actualité donc masolo etali actualité. Donc je crois que Torobanda, parce que quelque part va lobby Toyoki déjà Bokechu assis à lobby en tant que leader de la nation Makambo et Ali traité de Nice Batubeli va komelinga na Facebook Babenginga va lobby mené nini yo petozo karoté il fallait pesa biso point de vue na yo na masolo et Ali traité de Nice. Donc biso en tout cas ngai personnellement na lobby boye tokokota polémique qui a traité de Nice oyo kaka na koloba eza boye soki toza na bande komoko bazwi courage ya komeka kobimisa kanambe na Congo ngai na ko encourager na kozala a 100% derrière na lingite bokansa ke combat libération à Congo ezali monopole ya bato moko boye pe ezali na ba tata moko boye bakosaka depuis kala bako libérer Congo na minduki boye bazwaka kaka ba cotisation ya bato me basala rapé loko moko te bazwa mbuye biso ba tata na ba mikolo oli bazala bato moko ba opesa exemple na komba ba pesa ka exemple te batinda rapé bato bazana na basi na bango ya bitinda o batindaka bakendaka na ba Bible boyebi na Bible loba boye diable pour a convaincre bino a ko utiliser kaka parole ya nzambe parole ezana kati ya Bible donc bo mona batwana bako sagiter ne nini na Bible en main ba opesa bino ba verset pour kote ya bino mais tango boko tala plus loin na mate ya na bango boko mona que maloba na bango eza maloba ya amour te eza maloba ya unité te mais eza maloba ya division une fois que bo intercepté que eza maloba ya division bo comprendre que oyo azoti na bango eza diabolo donc il faut bo écarter batwana toza na komba moko eza komba contre ba grande puissance contre kanambe contre ba étranger o ba ote kamboka na biso mboka na biso banda ba koko na biso mabele ya ba koko na biso banda ba ane bazaki ko vivre na kati ya mabele wana ba eba kite ke ba uranium ezalaki que diamant ezalaki que or ezalaki mundele nde ayaki ko découvrir que boyebi ke boza na ba richesse ya boye ba richesse wana lelo etie biso na ba problème parce que tokomi convoité neti mwasi ya kitoko azala convoité pa ba mibali donc lelo mabele na biso eza convoité ngai po na nga traité de Nice soki déjà batumoro baye ko bimisa bino ba dossier mais ba bosani ko yipsa biso ba biloko ebele ba bosani ko yipsa bino ke premièrement bango nde batinda ki la plus grande représentation la plus grande délégation ba bosana ki ko yipsa bino ke bangonde donc batwana bazalaki en possession ya ba dossier wana depuis plus de 1 an ba bosani ko yipsa bino ke leader na bango ba banda ko bunda po azala oyo akozala likolo ya traité wana mais lokola ba 11 représentants ya ba 11 provinces ba boyaki a pandi yango a préféré ko pesa ba information et pas batu ya kanambe donc pona nga ezaki motema mabe ngai vraiment na monique ezaki motema mabe parce que batu bazo vande pa na bango bazolia ba hamburger pendant que mboka na biso batu bazo kufa mboka na biso basi bateka ngo kala nani ayebite ke mboka na biso kanambe akumi ko pesa ngo ba ugande na ba rwande lelo olibotelemela ndenge kanambe azo pesa
Bater en abysse aux autres kangoué pas bah étranger bino bozoté le mais la batomoro donc bazo qui ba accord na ba mindele pour ba meka ko luka solution bon monité que boza ba donc ba misus bo réfléchir ça kate et ça normalité ngai pona ngai traité et lingi ko loba soki mutu a signé traité et ça pona exploitation. Chaque chef d'état est à la Mobutu, est à la Laurent Désiré Kabila même. Moi, n'andeke o les lois azana kati ya mboka na biso ba signaka ba traité na ba pays étrangers pour na exploitation ya ba minerai na biso. C'est comme ça, eza na économie, eza ndenge wana soki bosali yango te, mais ndenge nini économie ekoki ko tourner. Ba to bazwa ki ba engagement. Bah engagement kaka po bah exploiter bah salabino bah hôpitaux bah nini directement bah s'enflammer pendant que le plus important ils ont les kanakampala wana moto azo se soucier té azo zo énergie na été pour côté le mela bah rwandais bah zo kote na Congo parce que déjà les lots par exemple bah zo longo la bah misusu député bah misusu mais zo ka bah député ya M23 bah zo siéger na kati ya Congo Kinshasa baza wana Moto alobaka eloko morote Kabila si ateki 3 quarts ya Katanga nani azobeta lango ata moko moi quelque chose pour kolobaka non aza révolté mutute mais oyo etali ba effort ya ba congolais ya biso ba congolais wana bozo telemela boko miko koko finga mais bobo sanate que d'abord tango ba sali yango ezaki parti morote ezaki chaque ba ezaki bato ebele ya ba province ebele ne bakenda ki kuna na Nice pe ezaki na branche armée lelo lokola tata na biso wana bimisi ba dossier wana polele est-ce que ibisi bino pe ke branche armée ya ba colonel Kadate ya ba Tshishimbiu bazaki déjà na Angola pour ba attaquer Kanamba ibisi bino pe ke bakangi bango likolo na ye wana a ibisi bino te Bazo bimisa bino ba biloko, oyo bazo bomisa biso, wana bozo monango, wana boko kritike. Chibangu pe, tango alinga ki ko atake Kabeya Kamwanga. Abimisi yango polele, po information wana ekoma epa Kanambe, Kanambe azwa ba initiative, po baboma ba militaire ya John Chibangu. Me lelo botala, toza nulle part. Tozo avancé té révolution na biso ezo avancé té mais wana bosepeli kaka na mutu moko aza epa na ye azo bisa bino kaza na se amai wana bozundima mais oyo etali makambo a sérieux wana bozo sale loko moko té donc pona ngai makambo wana mutu té aza na monopole ya libération mutu tu oyo aza na makasi ya kobunda ya koluka Eza lobbying, ça veut dire que na ndenge na ye akobunda akoluka effort pour na ko libérer Congo. Eza ndenge wana, sinon mutute et pas na ye mutunyo ceci kazali et pas na ye jamais akoki ko sala quelque chose parce que akomona ke non bande ko na ye bako attaquer quand même bande ko na ye bako donc bako tiay mal à l'aise donc bande ko tout changer mentalité na biso tout changer mentalité na biso. Bokan sarate que muto ya sala ki dictature pendant ba époque ya Mobutu ou ya boma bato ebele ou azai ki en tête ya bato yo bazo torturer nde yende akopesa biso lelo leçon de morale ou bien yende lelo ako délivrer Congo azaka ka muti ya manipulation alobaka ka ba mensonge na munoko na ye ezaka ba mensonge mais biso Congo ya lobby ou toko construire lobby eza Congo ya vérité il faut ko banda oloba bosolo soki boza na bosolo na munoko na binote wana donc boza batu moko ya mabe boza de la même manière que Kanambe parce que bino pe boza déjà na makila ba congolais na maboko ne ni lelo bokolo ba bokoya komeka koloba ke bino nde bokomi ba donneur de leçons et puis biso toza ba combattant bo mélanger biso na bituma na binote parce que biso to bunda rapport na libération à Congo par conscientisation auto salaka ernoso na lobby le 16 février toza na grande manifestation wana Bruxelles boya ebele le 16 février tozo répandre combat na biso bokomona ba to Paris ba combattant ba o ya bosolo ya Paris ba kozalao bokomona ba image ba koya ebele to solo li déjà na Papangando na Londres alobaki ba koya pe délégation ebele to ebi ke Placide de Jésus yepe a ko mobiliser pour
pona marche ya le 16 février toyebi ke ba papa Matimosi na Allemagne ba ko mobiliser papa Rismo tozo compter sur yo papa Curtis tozo compter sur yo papa Pacheli Mikobi tozo compter sur yo papa Volcan tozo compter sur yo tobosa ni pété babin masombo ouais oyoki bien oyoki ango ya bien to lobby donc grande marche mais bobo sanate date moko oyo ya très important le 2 février papa na biso leader ya ba musicien tout a eu décision to kutana ye moko ko expliquer bino kaka sikoyo donc na pesie maloba ba bonjour et pa na bino ba o ba mesani ko finga bo finga na bino mais oyo aza kana maele ya ko yoka tango ba pesa ka message a joa yango pe en tant que message biso toza kara ba tu a misala ya Congo to ko lembate pe muto ko lembisa biso azate oyo pe ako bank sa biso azate parce que to bunda deja dictature ya munene toza pre ya liwa pona Congo na biso biso tozo bundela Congo moko il faut Congo wana ezala Congo uni ya unité ne batika ko diviser biso batika ko distraire biso pendant que makambu ya très important ezo le kanaba Kampala isika bazo signer ba vrai traité ya ko kabola mboka na biso na pesi bino ba bonjour et pa na bino ba respect wana serviteur na bino o abundelaka po na bino la pesi ba combattant Afrique du Sud mbote ba combattant nyoso sans rival la pesi mbote ozan de konanga na pesi mbote la pesi bandeko ya France ba mbote belé ba combattant tout ya France biso tozana étiquette politique té bandeko ya États-Unis mbote bandeko ya Canada mbote na bino bandeko ya Hollande mbote donc toza uni toza ensemble papa na biso a distraire biso mais biso tozongela nzela zela bitumba na biso parce que toza na objectif na biso il faut kanambe alongwa azala juger peto pandreye merci mingi papa Jano Kabuya na kati ya télévision bana mikili merci na interview kitoko oyo sali na ngonga lelo na zongi si lokumu na ngai epa ya nkolo tata Nzambe Dieu tout puissant oya pesi biso lelo pe ma pona kolobela makambo ya Congo likambo ya kokamwa après 53 ans lelo bana ilaka batelemi partout dans le monde po baloba ke net na occupation na zongi si lokumu na ngai na courage ya Patrice Emily Lumbumba oyo akufa likola mabele wana moto moko ya aucun congolais akoza courage au Patrice Emery Lumbumba tele maka na 1960 na table ronde pona ko bisaba ba belge roi Baudouin ke na ba fimbo bonyoko la kibiso lelo parce que tozala ki ba nègre lelo to comprendre bango na zongisi lokumu na ngai epa ya motinda mimunene ya Nzambe Fumu Kimbangu ozala ki envoyé spécial ya Nzambe pe lelo biso o bana na ye ya bilaka lobaki ke eza bano baza na Kinshasa te bana Congo te bana nanga bakobima libanda po bayebanga ke nazalaki koko na bango pe fumu na bango nazongisi lokumu na ngai epa ya beau-frère na nga propre Floribert Chebe ya o basasina ye na Arido Hippolyte Kanambe na John Yumbi na frère na ngai Fidel Bazana et puis na bosani te le diaspora le plus courageux Armand Tungul Butiandambo oya mifutelaka tiketi yake na 24 novembre pona kobamba libanga oyo pona kotombola makila na ye esone na monde mumba pe na Europe mumba lelo kumba pe telema boye na leki na biso Cédric Nyanza oyo akendaki kovote le président Eli Etienne Tshisekedi wa Mulumba vraiment bandeko na nga bakongolais so boza na mawa ya baliwa bandeko wana bokosakana na kombo toza kobunda te Cédric Nyanza akufa asemola likolo ya mboka wana et puis passe likusa akufa lisusu ari du politique Kanambe mwana Christophe Kanambe ya Bomaye et puis lelo plus de 12 millions de morts
aridi politique kanamba kena na ba Congo pa na biso massacre Abuja du Congo boma millions de millions de Congolais mais le lobby biso ba totel mi pour ba makila ba inosa bo finga biso ba zo ba et ça est l'autre côté to yebi ki na mokili za la ngoka ndengona na mbongo boza kolia ya ba Rwanda ya Ruberwa ya Vital Kamerhe ya Bugera ya James Kabare ya Zoé Kanambe ya Jeannette Kanambe lelo Kanamba boma bande kuna biso ba millions de millions na ba Congo Kanambe na James Kabare ba boma ba ton Équateur ba kunda ba ngona wendi sekri ba jimusu seza ya minene na katambandaka yena James Kabare ba tondi sa mikbato wana epi ba tobola ba jibato ba zina na kati ya mai epi Kanambe abomisa bato na chingi chingi le meme Kanambe asutina ba grand frene mi bale ya batuchi Museveni na Kagame ba bunda armée ugandaise na armée rwandaise ba sala guerre a 6 jours na Kisangani tango boko mona ba combattant partout dans le monde tozo tellement tepo bola tsanga boketwa embograd bola tsajano Jano Kabuya grad bola tsatato Yves Poyo grad to starlet bola tsaba combattant grad non toza ko bunda awa toza ko bunda pona libération ya mabele ya Congo États-Unis zana 54 états to mona jamais Mexique ou bemboka moko eya ebotola États-Unis mabele mais biso lolo ba congolais na 21e siècle to moni ndenge ba Rwanda ba yaki na ba boti ya mbula to moni ndenge ba Bugera pole mtu ba Kongole ba zoe bate bato ba dirije mboka nezali Kengo Adondo Rwanda papa ne polonais mama ne rwandais mokolo a pombo l'homme le plus dangereux à Congo wana Vital Kamerhe Bugera Bizimakara Ruberwa Kunda Batwa Bosco Ntaganda Bisengimana PDG ya Ofida Boper ya Ridi Polit Kanambe lelo za mawatru na ba diaspora yango tolobike to mona ki to komi ba dirt c'est nous les diaspora moto to simbi puissance économique ya Congo et puis jamais pouvoir na ba Rwanda depuis ya etikala jamais ko reconnaître ba diaspora lelo diaspora sombaka visa ne le plus cher ya Congo diaspora zo somba billet le plus cher ya Congo diaspora zo tinda voiture douane le plus cher ya Congo, conteneur le plus cher ya Congo, yango to mona ki na 2013, le kola ba peuple congolais, ba bisout awa na poto to soutenir le président élu Étienne Tshisekedi, oya bundi po na état de droit et puis démocratie, tant que Étienne Tshisekedi a zo bunda, ba ndeko la bisou ba papa na bisou na honoré ngwanda, ba ki na pouvoir mobutu, ba ki pe kole ambon, me ba iba ki le lote makamu, le mse ko souka, po le lo awa, to ko salaka ba polémique, te po bisou pe, to na venir à Congo zana maboko na bisou, to za ko bunda le lo awa, po na to binga na mopaya, oa zana teta peyi, ete ki to vandi, bato boli kana ba Facebook kufingana o ata bozo tozo comprendre mino ke bozo le lombonga kanambe ya mbonga ko mbongo na kaka bazo zongeza na poche na bino bazo pesa bino mbongo na bino moko yango to mona ki to sali forum international nous sommes les adites biso pe to ba décider à Congo to ko décider pour la libération à Congo yango to sengi bato tout partout dans le monde to polémique to boy mota kufinga le président élu Étienne Tshisekedi au gauche droite tolingite oyaza makasi po lelo ndenge jana lobaki Tshisekedi okufa lelo lobi mabela Congo ekotikala ngai na jana to okufa lobi mabela Congo ekotikala to tikira bana na biso nini yango to sengi na bino bandeko banda lelo botika polemiki na bitumbo tozobunda bolia mbongo ya Kanambe malembe ndenge boza kolia botikira ba diaspora nous sommes plus de 10 millions de diaspora libanda o toza kobunda po tozonga to libere mboka na biso yango tozui décision to kutana le 2 février na galerie Matongé na à partir à 16h to sengi ba combattant à France tout boya ba combattant à Allemagne boya ba combattant à Suisse boya ba combattant à Londres boya ba commandant et ba combattant même à Suisse et pas sans rivard toza ko soutenir yo makamulobaki ya masumu za solo continuer combat na okolanda ko finga na te biso to mensa na biso ko finga parce to salaka na bureau motote oya monike biso tatuna jano kabuya to salaka na société nae ou bien to liaka na sali nae apa sola sali nango kaka siko ndenge bazawana ayebi ki to lalaka na mbeto ne abuka mbeto wana parce que makamba Congo eza jeté ya auto organisé ba diaspora tout ya Belgique nande ko na biso papi to lenga ko na Liège merci no tout ba bezo bozakuna to sengi ba to tout
et puis tant au on a le 2 février à 16h mototo alata teni moi veste naé parce que tous en a quatre propositions ndenge ni fait tombisé gouvernement na parce que biso ba diaspora mototo za ko légitimer pouvoir yari du politique kanam depuis ba yakana mozero ra désiré kabila na ministre non a sept diaspora mototinda ka mbongo puis ba mbongo ngoto tinda plus de 9 milliards budget à biso ba diaspora et le qui a matata po yango to vu décision que il fait port à mata de kangama pour aboma e kangama RCN ekota mpiaka parce que RCN est un multinational, Air France est un multinational, diaspora mokati na pe ba conteneur te yango pe to bengisi bande ko na biso ba chaîne oya yebi kaza congolais pour awa mokonda zalarate mais komba oza na contrôle ya nzambe oya yebi kaza diaspora combattant to sengi bino tous les deboya chaîne ya bana mikileya Congo mikileya Congo number one here, but sitting dans les DTV, boya, nous les combattants, boya, ba radio tout, oh, vous savez, polémique, oh, vous n'avez pas tout makamonate, tout ce que vous tout boya, tout solo là, tout bon, ça makamona, bisopo, na tout 2013, Congo est libéré, puis le président est libre, batouba, mataba, kita, et bisopo, tout vota qui président, les peuples congolais, mon tout bapona qui président est libre. Ce qui même est Jano Kabou, yazaragi na Congo, peuple voté, t'auras soutenir les mêmes choses. Ce n'a pas beaucoup de choses, ouais, mon ami, na Congo, peuple voté, n'a, diaspora congolais, a supporté, n'a, tolingi, makamakoué la leadership, pawate. Pour leadership, est aucun natir. N'a mené mon tatombolak. Toi, on a besoin, ya, motoramoto, na tangunae. Tous les gens qui ont voté, ils ont soutenu Jean-Pierre Ngombo, notre frère, qui a été là, qui a soutenu Jean-Pierre Ngombo, qui a été là, qui a été congolais, il faut tout soutenir. Tolingi unité en bon cannabis, tolingi division. Oh, Makambouya, Bate Quater, oh, Baluba, oh, Bataba Congo, oh, Bata Maya Kisangani, Toboi Bilokoana. Bon, quel tu vois, Yambaza congolais, Nazamona Kasai occidental, Kasai oriental, Boketchua Yambaza, Mona Ba Congo, Boketchua Yambaza Mona Bandundu, Azamona Kisangani, Naza Katange, Boketchu Prima Zamona ya 11 régions. Ce qui n'a koufi le loba koulilanga na 11 régions. Makambaba Tequater, Tolingé, Awate, Sokoza leader, Zilamo, et puis Makamba parti politique, Nakata Bitumba, Tolingi Makamba parti politique, te, Soko Oyebi Koza Kumbata, ou bien on y a parti politique non zila moko kina na Congo au sali plateforme na o boke no tête de ville na tant état de droit comme ba légaliser statut na yo na ko sale leur propagande totika ko fingana yango to segna bande ko nyos ba combattre tout to longoli moto moko te lo ba yo moko kima makamba Congo le mso koma ko lia mbongo ne pa kanambi mais soko bi ko za congolais ba beta ka mangwele moto luna itikana na Congo boya to sangana le 2 février à partir à 16h, na galerie Matongé, côté espace voyage, na Simaya Quick, na locale, B7, Tokutanawana, pour la libération au Congo. Ari du politique, Kanam, il doit partir. Dans tous les camps de figures, Roubert, il doit partir. Jeannette Kanam, bakoli ambongo au Congo, koleka bisote, bisoka to souffrata, le robino ba diaspora, boko kene na Congo, tant bolingo zonga, ba fouti sibino taxi à $50. Il y a jamais si 185 pays du monde, makamone sali makaka na Congo. Et ça, c'est trop. Kana mabomi bato na ba Congo, bozo betre maboko. Biso bato tozo souffrir na ba neige, boza ko finga biso. Kanambe basala M23 na bango na ba Ruberwa, na ba Bosco Tanganda. Na ba elobi na papa Jano Kabou ya lobike na parlement wana ngoi mulunda anoma bato bato pe ya M23 bazali wana ba Ruberwa amuta M23 bazo sakana na biso ba diaspora bazo sakana biso ba kongolais to lobi il fait tout pes embargo soki nzale ko kota na Congo po bande ko na biso Kinshasa ba telema ba militaire ba telema généraux colonel lieutenant colonel tout zalaka na ba despe tous à la Sarma, tous à la Seta, tous à la Basoda, ya force navale, Bokenda Wap. Après maréchal Akende,
15 ans, yango, 16 ans, 17 ans, il y a aucune généraux à tellement bougalobi que na sa la rébellion na kangabandundu pour na défendre le Congo. Le lo ba place biso bino ba généraux ba colonel il fallait bo sala biso ne to komi ba général à Congo, biso ne to komi ba colonel à Congo, biso ne to komi ba capitaine à Congo. Boto sa yete ndeko na bino ezali etenti sekedu wa mulumba ndeko na bino ezali boketu wa yambo et puis bande konyoso bozana parlement eza ba Martin Fayulu ba Sayo Linganga ba José Makila eza la bosali erreur bo contribuer to kanisa ki bino ke bo koyana sima kulutu na bino oya lité oya sali politique epone lenga kulubate epone lenga kufinga te kulutu na bino lité depuis de kone maréchal Mobutu azalaki na pouvoir a lité pona nini mboka na biso zonga na tout droit mais boyo ki ete bolandi ba 6000 dollars est boke na parler du peuple na po bolo bela biso nini mboka za occupation et puis bolo barake nous sommes dans l'opposition. Opposition de qui? Ce qui est Martin Fayulu, na boketu wa yambo, si boketu ya président Kongo Beljano Kabuya président Kongo, tu comprends que vraie opposition angwana. Mais mbokeza dirigé na ba Rwanda, bino bolo bakake, nous sommes dans l'opposition, mais les mutaganya ki élection, les présidents élus étaient ce qui yango tolubi. Il y a aucune politicien moko ya Congo a côté sous makulu awa na Europe a ko beta discours. Bola musabatu ya bana INIKID, bana ISA, bana IEC, bana IBTP, université à Lumumbashi, bana Katanga. Nazo comprendre binote. Ba étudia ya Lumumbashi nazo comprendre binote. Ari di politique kaname ye motaboma muzero ra Désiré Kabila. Assassin numéro aboma masasu ye muta assassinat makamu no sezo le kana Congo aboma aimé Kabila yango tolobi ke awa diaspora nous sommes les adultes tozwa dessin ya Congo na maboko tozwa vie na biso ya maboko soki lelo biso ba diaspora tuzalaki ini na ndenge tuzala na komba soki tokanaki me kana basali 12 ans te biso mototo tiki kana maboma bandeko na biso plus de 12 millions de monde na momo na zo expliquer bino tuzana 1 million de congolais tomoni lelo awa na Mali Tabalma, bazotinda bakisi, ba nini, France a décollé, ba vion ne ba mirage, po abengana ba islamiste wana, yaba oso ba islamiste baza na Mali, mais pas na biso, Rwanda vanda 15 ans na kata territoire na biso, 15 ans yangoyo, oyo Kagame na Museveni ba bomarande ko na biso, yango na lobike, na suki wana, to na 4 propositions, otozwa ki deke biso tuboya to sonola to lingi su polemiki te to lingi ko sona na ba Facebook te botika batakanambe ba finga ka biso me o atanga mi congolais aya marche na biso le 16 février eza grande marche internationale. Grande marche internationale. N'habitez papa, j'en ai rien, ça nous place au banda, n'a place que nous qui s'apportent tout l'accès, démonstration des forces que, topesi embargo, n'a pas comme nous, le cas, 2 février, n'a 16h, en Belgique, dans Boca Bruxelles, Boya et Bélé, Boa soutenir forum international. Tous il a raté kaka, Vital Kamerhe a manipulé biso, tous il a raté kaka, ba Roger Lumbala, ba Sao Linganga, ba manipulé biso, biso peut tous avoir responsable. Bokona bango lokwa tozi destin ya Congo na maboko na biso to sengi batu nyonso boya unité tozala bomoko le Congo restera uni non divisé Congo kotika la 11 région po Belgique et Kabwana te ba walona ba flamand ba bunda me tomona place Kabwana te mais notre pays est occupé et sima na maboko ba Rwanda ba tuchi to binga na ba tuchi ona kanambi to kokanga yo ari di politique kanambi to kokanga yo Nabisio, nakomba fumukimbango, motina mianzambe, nzambe a protégé ba diaspora, nzambe a protégé Jano, Kabuya, Yves Poyo, Starleta, nzambe a protégé madame nanga mama Didi Asuta Soba, maman akoka papa, a protégé bana nanga Chancelavi, Davina Eli, Mokonzi ya Congo, Moïse, merci, Ingeta, sans oublier Bobo Sanate, album ya libération ya Congo, Tommy libéré, Tozilate France est libéré, biso, Tozilate Belgique, États-Unis est libéré, biso, Tala garçon ya Mali, capitaine, Oya Kimisaki, président ya Mali, Azila ki ba français te, Azila ki ba américain te, yango to sengi na biso ba diaspora, libération Congo, eza na maboko na biso ba diaspora, biso moto ba diaspora, toza ko légitimer ba Rwandais, ba souffrir biso, mais je crois que
Dieu tout puissant, Fumukimba ngaza na biso le 2 février to solola bien, oyé na portable no otikango na na kata porte wana portable moke ko salate, ba presse union se ko kota après réunion de ba presse union se ko fungwama po ba to ba sala interview to sala même chose po na repas embargo na ba multinational po na port amata de kangamanzala ife kota po bo comprendre que pouvoir a solo zande libanda Ingeta Jano, père programme à marche. Merci papa Bokechu. Donc marche à Ndeto Lobby et ça marche pour na 21e anniversaire. Il y a massacre des chrétiens. Oh massacre des chrétiens. Oh baboma ba chrétien et belé. Na 1992. Donc tout que c'est remémoré parce que c'était le début de l'avancement vers la démocratie au Congo. Aujourd'hui, il n'y a toujours pas de démocratie au Congo, il n'y a toujours pas d'état de droit au Congo. On est sous occupation, ça sera encore un moment et un moyen de faire pression pour la libération de notre Congo, de notre pays. Donc, Boya et Belé, Bolembate, parce qu'il y a des vieux Oyo, Baya kana ba Bible na ba parole biblique pour qu'on embrouille biso toza kunate biso tozo bundela pour na libération ya Congo. Donc toko tikate toko continuer tina suka boye bake mboka oyo ebomaka Congo eza Belgique nyoso ekendaka parti ya ba Belgique elingi ko tika gâteau ya Congo te e ko bunda po e garder gâteau wana ibandaki na colonialisme lelo ezo sala néocolonialisme, ça veut dire que bazo continuer ko coloniser biso mais sans base à la physiquement wana bazana ba pion na bango ba pion wana baza ba boshab ba Lambert Mende ba toyo donc bazo trahir mboka na biso et puis ba tie na tête na bango étranger moko oyo azo nyokola azo boma bande kona biso toko tika te boka nisate ke parce que mboka ya Belgique roi na bango azo loba na television pona ba intérêt na bango tang bazo loba po baibi ke ba na ba intérêt na kati donc eza ba bitumba invisible entre bango na bango entre ba puissance ya ba américain contre ba belge oyo balingi ko maintenir kanambe na kati ya mboka parce que kanambe aza pion ya ba belge wana toebi ba belge nde bandima ki ba premier ba bunda ki ba reconnaître élection ya o atricha ki ba élection za ki ba belge bobo sana yangote après bango nde ba influencer ba américain ba français ba influencer ba tunoso ne boye ba ke ba biloko na biso e komi vraiment na ba résultat ebélé ba résultat wana ezo monana les loso ki ba komi ko sala même na ba film na moni na ba série américain ya police unité judiciaire police d'état na moni bazo beta masolo ya goma ya ba femme violée eza likolo na biso soki lelo mukwe gazo tambola bazo reconnaître en tant que docteur oyo asoigna ka basi violée ba maman violée eza likolo na komba ya biso ba combattant. Alors mutute waza na carnet d'adresse te aya kokosa binote aya ko diviser binote komba ya biso lokola eza komba ya Nzambe ako protéger biso ako protéger bana nae ti to ko libérer mboka na biso parce que biso tozo bunda pona division te pona unité. Papa Bokechu alobi quelque chose ya kitoko le longai naza mutu ya est. Le longai naza Katange, le longai naza Mungala, le longai naza mutu ya Bandundu, naza mutu ya Équateur, mutu ya ba 11 régions, ya province orientale, Nord Kivu, Sud Kivu, le lo naza mwana ya Nord na Sud Kivu. Ingeta toza ensemble. Ingeta. Nalingi na loba kasi na ikoyo kansonyo, na mboka na biso makambo ndebele. Namboka na biso droit ya bato yeba na kateo, toyaka na poto, boliaka mango yeye, hotu mole ngambe lape, ingeta rendez-vous le 16 février, rendez-vous le 2 février, forum international. Atasoki biso pe,
ngai na boke chuba sacrifier biso problème ezate mais bo reprendre flambeau biso to bunda ka pobo longola kobanga na kati ya motema na bino bo tika kobanga sentiment ya ba leader sentiment leader oh fois à la leader ya Congo ngai naza leader ya Congo bo kechwa leader ya Congo et pas yo zali et pas na yo il faut le ba koza leader ya Congo komi tuna te oy eloko nini mboka na yo ekoki kosala po na yo mais mituna yo eloko nini ekoki kosala po na mboka na yo ingeta.